Na nkombo ya bafédération na biso, na nkombo ya banationaux na biso, je crois que tozwi cadenas oyo mpo tokanga permanence wana pour que Kabuya akota lisusu. Tosengi ndenge coordonnateur awa alobi na président de la République: président de la République, yoka base. Président de la République, base oyo nde esunga yo ntango ozalaka na Genève, base oyo nde esalaki tozwa pouvoir, base oyo nde esengi lisusu Kabuya asala nini? Akende. Soki otiki Kabuya, akogérer ba banani? Voilà pourquoi cadenas oyo tozwi yango na nkombo ya bikolo nyonso tu oyo esangani awa. Tozali na Bakongo awa, tozali na Baluba.